Bandeko, na ntango tosangani na Afrike, tokosala makambo ya minene. Bino moko boyebi ke toza manipule na bamindele. Na ntango tozoswana epai na bango ezali sujet ya esengo. Soki tozoyeba te, bandeko, boyoka toli ya cœur sensible, makambo oyo ezwa fin. Nga kutu namoni boye epa bamindele eloko nyonso eza possible. Nini naloba? Soki tokamati audio wana, toke nango na baavocat, toke nango na bato oyo bayebi mpenza makambo ya internet, bakotrouve audio wana soki ewuti na portable nini. Vous voyez? Sikoyo tosala boye bakongole, tosala boye bangole, bato ya Congo Brazzaville. Ntango tomoni audio moko eza choquant, tomitungisa te, toluka par tous les moyens. Tokamati audio wana, tomemi yango na baavocat, bakoyeba ewuti na portable nini. Ngambo nazoyebisa bino, puisque buzoba ebanda koleka, moto alali alamuki, ameli soki zododo ya poto, soki aza na Afrique, soki azali wapi, aleki na réseaux sociaux mpo na kofinga, mpo na bainjure moko déplacé. Totika kofingana. Nga naza d'accord te bakongole bofinga bangole ke baza boye, basalaki boye, baza na nini boye. Non, naza mpe d'accord te na bangole kofinga bakongole oyo bakongole boye, bosalaki boye, boza kutu boye. Toza nango d'accord te. Problème na biso ezali ete toza eloko moko, totonga mboka na biso, totonga Afrique. Afrique na ntango tosangani, Congolais oza na souci ya Angolais, ya Angola, pardon. Moto ya Angola oza na souci ya mboka Congo. Tokosala eloko moko. Tosala neti boye bandeko na ngai. Division ekoti na makambo oyo, tokaboli mpenza bamboka moko na mosusu, tokatisaka kuna te. Angolais ozoya na Congo te, Congo oza na Angola te. Tokosentir ke na vie na biso ya kiafricain tokomi na moins ya likambo moko boye. Congo eza na importance na Angola, Angola eza na importance na Congo, Congo Brazzaville mpe eza na importance partout. Mokili etambolaka bongo. Mboka oyo ekoka eza te. Allemagne eza mboka ya makasi, eza na développement moko ya makasi, eza na mboka moko eza na économie ya makasi. Développement ya mboka oyo na Allemagne eza makasi bandeko. Mais soki bakangeli bango bwe na ba Belge, soit na Italie, bakangeli bango bwe, balobi ke tolobanaka te, bosalaka makambo na ndenge na bino. Balima ata baza na économie ya makasi, bakomona ke esali mwe na likambo na bango. Bandeko, tozala bato ya mayele, tozala bato ya bwanya, tozala bato oyo bazo raisonner, tozala bato oyo bazali ete tozosala makambo, tozo réfléchir, tosala kaka bisalasala te bandeko. Wana eza bato oyo baza na mitu nde amoni nazosala video, azosala ndenge wana, mais bino bokoyoka kaka maloba ya cœur sensible. Yango bandeko, bozala mpenza bien na bandako na bino. Tokoki kosala, tozala te na division moko boye songolo, tozala te tobanda kobendana kobendana, puisque ngai namonaka na bamatanga nyonso ya bakongole, bangole bazalaka na bamatanga nyonso ya bangole, bakongole bazalaka. Nana kowanga likambo oyo. Sikoyo soki tosali ke tozoyokana te. Ras Muzombo na Berlin, napesa mbote ebele, zwa mbote euti na cœur sensible. On est ensemble, toza bandeko. Sikoyo soki tosali ke boyokana eza te, eza na division moko songolo, tokosuka wapi? Po soki mpe bakongole batikali bango na bango, matanga na bango bangole bazala te, bafete na bango bangole bazala te, ekezala mwe. Tokita tomata bangole, soki bosali ke division ekota, kolobana eza te, division makasi mpenza na nzela kutu mbote eza te, bafete na bino bamatanga na bino bakongole bazala te, ekezala mwe. Makambo oyo Claire Sensible azoloba, bozwa yango na considération. Nga nazali mama, naza au milieu du village, nakoki kolinga te kutu nasepelaka te makambo oyo ya kofinganaka. Esalaka nga mal à la tête, esalaka ngai mabe makasi. Bandeko, totika kofingana, toza eloko moko. Biso bato moyindo tosalaka kaka makambo moko, tobanda koyoka soni, tosalaka kaka makambo moko ne toza komiyeba te. Bandeko, ça fait mal. Na kati ya bandako ya bakongole ebele, eza na bamama ebele babota na bangole, baza na bana. Bana wana sikoyo tobwaka bango, bakata bango, batumba bango. Eza na bangole mosusu babota na bakongole. Bana wana, boyebisa biso, bakata bango, batumba bango, tolia bango, toéliminer bango na mokili? Tozomona te ke biso moto okota na buzoba. Makambo oyo ezwa fin. Eloko tokosala, soki na toyoki lisusu audio moko ya saleté, ya mafinga, moto alamuki na ntongo, ameli zododo, soit aye komela whisky moko ya 80, eningisi ye banerfs, azwiki mambala ya telefone na ye, atindi audio na réseaux sociaux mpo esala scandale, tokosala boye, bandeko na ngai: tokokamata audio wana, ata basengi biso 30 000, bakongole, bangole, tokosala nyonso, tosangisa mbongo, topesa na avocat, topesa ngo na maboko ya mundele. Mundele akoyeba ewuti na portable ya nani. Bandeko, système na mokili esi edévelopper. Biso toza kaka na siècle soki nini wana. Eza boye: atako ndeko wana asali audio, akamati simi na ye, abwaki, akamati telefone, aniati, apanzi, me ntango tokopesa makambo na avocat na bamindele, bakoyeba abandaki kosolola na ndako nini, atelemaki na kwe nini. Bandeko, tosakana te na bankete ya mindele. Ata asaleli yango na zamba, bakoyeba. Et puis bakoyeba simi wana ezalaki ya nani. Bandeko, tosakana te. Bamindele basi bayekoli makambo oyo, donc eloko moko ekokobombana eza lisusu te. Comme ça motu wana bakokanga ye, tokoyeba ke eza un tel, ezali papa boye moto asali makambo wana, akobima mpwasa. Mpo ngai nandimi te audio oyo eza na bangole ebele basepeli nango. Je ne crois pas, nandimi te, puisque eza na bangole mosusu bakoma baza plus même bakongole. Ntango yo osimbi mboka Congo, ekesala ye pasi. Bandeko, nandimi mpe te ke eza na bakongole ebele, ntango yo osimbi angolais, bakosepela, puisque bandeko na biso mpe ebele baza na mboka wana. Moi, je suis au milieu du village, botenir ngai rigueur te. Vraiment, nazotia nde kimia ekota, kimia ekota. Ezosala soni, ezosala soni. Bopesa ngai réponse na bacouple. Ezali ete bacouple ya ebele oyo bazali moto ya Congo Brazzaville na Congo Kinshasa baboti, tobwaka bana wana mpo to totumba bango? Bandeko, nazosala suite mosusu.